Cuisine Yannick TV nde Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Ba bon week-end, eh, ba bon week-end de la part à Cuisine Yannick TV. Ba ba kuke, ba bon week-end na bino bandeko na ngai. Oye, oye, oye. Ba vrai vrai ba abonné na ngai avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, eza kaka ngolu ya Nzambe tomoni susu mokolo ya lelo. Bana mama, j'espère bozomona miniature wana. Miniature wana eza bato ya théâtre na biso oyo bazo jouer na kati ya SBR. Oyo baye, tomoni bilongi ya sika eye. Mamsi umela, Sila Bisalu azosekwisa. Oyo ekundama na SB ezosekwa bongo te bana mama bongo e bokota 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 okoti j'aime okoti commentaire okoti osabone mpo rate te o recevoir encore bemission ya super bien e a tolobaka nyonso e a tolobaka nyonso sauf kofinga a nde topesaka kaka conseil bongo te bana mama Bokota, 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 bokota. Ayaya. Tomoni Mam Sisila azomemela biso ba titre oyo, likambo ya ba titre oyo eza jete bana mama. Likambo ya ba titre oyo eza likambo fozala likambo ya mutu, fozala vraiment mayele, vraiment bana mama. Parce que komona ba titre ya boye nulle part ailleurs seulement na kati ya SBR. Otala ba film ozozwa vraiment ba titre solo bana mama bomonaki banda filme na biso ebanda eh, sila biso azomema biso toujours likolo tempete o tempete te domination domination te révélation révélation te compte compte te e eh, mamsi yo nde oza suka oza somo en tout cas bravo parce que sila bisalu aza vraiment mwana mayele parce que bandeko na nga kotya titre oyo koluka baactrice baacteur oyo bakojoue na kati ya filme oyo eh, fozala vraiment oyoka vraiment poutine d'écriture nzamba batrophée azwi vraiment temps na ye azoprépare filme na ye na filme oyo fo tomona tonto gode na filme oyo fo tomona ya po firenzi eyaya eh, tomoni bato ya kala basekwi lisusu sila bisalu oyo kaka vraiment bato bambosana bango eh, na monde na ndenge bajouaka ko te telema esali bane bajour bajouaka lisusu te mwa baobli me toye kotala sila bisalu azongisi biso susu groupe ya evangeliste bandeko na ngai oyo cuisine ya nikitif azomona estce bino bozomona parce que kotala kaka extrait ya filme na biso namoni bilongi ya sika namoni bandeko na biso basalaka théâtre bandaka kosala kala namoni bango lisusu komona lisusu tonton gode en tout cas esala nga plaisir esala nga esengo namoni lisusu mama helene ya marie helene namoni ya pati namoni gete namoni groupe évangéliste e eh, bandeko na nga nzambe abomba biso apesa biso longue vie tomonana ata boye esalaka elengi bana mama esalaka elengi bandeko na nga soki tozomonana boye esalaka elengi boye mpe kini eh, bokoti mpe bojoue en tout cas esalaka bien c'est ça la famille bana mama kotala lisusu bandeko misusu bakotiana e eh, esila biso abimisaka kaka bino mo boyebi mams jamais okobimisa bango nyonso abimisaka kaka na premier épisode m su 2 na deuxième épisode m su 2 na troisième ti tokee na 7 obien 8 mpo tozwa conclusion na biso mams abimisaka partie par partie bandeko na ngai sila bisalu asalaka filme na ye selon oyo ide na ye oyo akomi oyo esengeli isage akoma na dixième épisode akokoma na dixième épisode soki ide wana obien histoire wana filme wana esuki kaka na septième ekesuka kaka na septième mams azalaka bongo mpo bino mpe babakuku bino mo boza na bolobaka o O Cuisine ya Niki TV, mamsi kutu film na esuka kaka 45 minutes. 45 minutes eza selon ya histoire. Histoire wana so esagit ke balobela yango kaka na premier épisode 45 minutes, balobela yango kaka 45 minutes. Ezalaka bongo bana mama, parce que kosala makambo oyo bamontage oyo, bandeko na nga, eza jeu te, eza facile te, eza vraiment mpasi. Motu oyo faut azala na mayele oyo ayebi vraiment internet, informatique, bandeko na nga, parce que komonter, kocoller tout eza facile te. Bana mama, eza vraiment mosala. Soki bomoni Sila Bisalu atie film ne esuki na 45 minutes, 50 minutes, eza ça dépend ndenge bajouaki. Bandeko na ngai, bisika mpe bakendaka kojouer, bandako wana eza ya bato. Mutu mosusu awapesa bino bosala kaka 30 minutes, mutu mosusu awapesa bino ayi bosala une heure. Eza ça dépend ya bato. Yango Cuisine ya Niki TV alobaka, bopriaka trop mpo na Sila Bisalu. E bozoprier trop mpo na Sila Bisalu, Nzambe alola akofungolele baporte de pro de loin. Ekosala ye bien, ekesala ye bien, parce que ndenge eza boye, ere bazojouer, jamais bakojouer na ndako moko. Faut bachangeaka bandako, faut bachangeaka bamilieu. Esalaka mpe bongo mpo elenge ya film yango mpe ezala, parce que na film, ere basalaka film, baliaka, bamelaka, makambo ebele. Ezosenga vraiment ke tosoutenir mams na biso de pro de loin, surtout na baprière, surtout na baprière. Bandeko na nga, kotala film oyo, ayaya, namona tonton Gode kala ya po Firenze kala. Mamisi, Nzambe apambola, obimiseli biso bapapa lisusu, baye lisusu kojouer FM nguli. Mama Teresa ye nde wana, mwasi abwaka, mwa mwasi apembe, mwasi ya bolingo. E mama Teresa, yo bongo na biso babakuke, yo bongo mama nguli FM. Pesa makambo, ozwa makambo kuna. Babi ike ezongi, eke ezongi. Pesa makambo, ozwa makambo. Kotala mama Teresa ndenge azojouer, tellement cartonnaka barôle na ye kitoko, tellement asalaka mosala na ye oyo azomériter. Yango bozomona na bafilm, vraiment mama Teresa aza wana, bozomona mama Marelene aza wana, bozomona bato ebele baza wana, bazobima kaka moke moke ndenge mamisi ye moko abimiselaka biso. Bandeko na nga, biso toza wana, faut tosoutenir Sila Bisalu. Olingaka Sila Bisalu, onga bakuke, onga naza na nga fan ya Sila pour la vie, onga vrai bakuke. Olingaka Sila, bana mama, eza bien tokonsommer film na biso. Toza na besoin tobeta ba 200K, toza na besoin tokende na ba 1000 abonné. Oza na batelefone 5, fongola 5 telefone, tika bapublicité eleka, tika bapublicité eleka. Kozapper publicité te, bandeko na nga, s'il vous plaît, tika bapublicité eleka. Landa film ebandeli ti suka, okosepela. Oyo mpe nanu as'abonner te, kota na Sila Bisal officiel. Beta Sila Bisal officiel, omona baépisode, bafilm tout eza wana. Oyo nyonso tozoluka, kende kaka na SB, kuna nde nyonso solution. Cuisine ya Niki TV aobenga mama Sila Bisalu solution. Mama solution eza Sila Bisalu Bekam oyo akufi asekwisi, eza kaka Sila Bisalu. Azozwa kende kozwa bandeko na ye oyo bajwaka lisusu te, aokende kozwa bandeko na ye oyo bato babosani bango na mémoire, mais Sila azozongisa bango en vie. Sila Bisala, oza vraiment na bolingo, oza vraiment na bolingo. Bandeko na nga, tokonsommer film na biso, tokonsommer film na biso de pro de loin. Ozalaka na France, oza na Londres, oza na Amérique, oza na États-Unis, na Canada, oza na Kine, na Lubumbashi, na Afrique du Sud, partout, Maroc, Algérie, tokonsommer film na biso. Na Brésil, Adasa Tembo, tokonsommer film na biso, ekosala vraiment bien. De pro de loin, ekesala bien. Tokonsommer film na biso. Oza na 5 telefone, fongola 5 telefone. Oza na 5 tablette na bana, rendez-vous 18h30, ofongoli yango, olanda film. Okolanda film, okosepela. Bandeko na ngai, film Asila Bisalu, ozotala yango na bana, jamais okozapper. Film Asila Bisalu, ozotala yango na bana, jamais okoyoka bétise, jamais okoyoka babwaka, babwaka, babwaka. Non, Sila Bisalu azosala film na ye oyo balobi film vrai. Bandeko na ngai, Bokota to consommer film na biso, botala film ekufa, mais Sila Bisalu aye kopesa elengi susu ya ba film na YouTube. Sila Bisalu aye kopesa susu elengi bandeko na ngai. To consommer film na biso bandeko na ngai, to consommer film na biso. Balobi ya sika eye. Hey! Mwana lisusu abotami ayaya. Mams ba titre oyo nde ba titre oyo eh, ba titre oyo eza facile te ba titre oyo fo ozala vraiment moto ya motu ozala vraiment na bagage parce que ba titre oyo quelle respiration. Oh Saint Esprit aza bien. Tala ndenge azosunga Mam Sisila. Ba titre oyo bandeko na nga eza facile te. Kokoma titre bato batala, balanda idée ana na kati. Bandeko na nga eya facile te. Soki moninga aosala mosala na ye bien, eh, faut tondima moninga. Faut tondima Sila Bisalu heure aza na bomoi ayeba ke cuisine Yannick na kati ya France alingaka ngai, alobelaka ngai, asepelaka na ngai. Mamisi yo moko oyebi nde tosololaka. Bongo te bala mama. Eh, cuisine Yannick TV na bino aza vrai Habacuc. Biso toza ba Habacuc, toza kaka na poste, tozozela bilaka ya Nzambe. Tozalaka course na mutu te, presse na mutu te, toza kaka na poste. Bana mama Sila Bisalu ye moko Beckham Pomba Seni Rambo oyoka moto atika kabelo na defaut eza nde Sila Bisalu eh, mwana mayele eh, bana mama fo Sila Bisalu ye moso avandi ayebake te na na bandeko na nga bandeko na nga oyo balingaka nga ba ange na yo ba bakuku na yo nzambe atindela yo famille na yo eh, balingaka yo monde entier balingaka yo de pro de loin to soutenir mams na biso na tous les domaines babakuku oye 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 jeme mata jeme mata jeme mata to consommer film na biso koti na chaîne ya cuisine Yannick TV s'il vous plaît osabonne okommente oaime opartage ekesala bien ba j'aime ba j'aime ba j'aime emata mami elonga oza wapi bokota bokota dadi mavungu sans oublier tendresse eh, tata mwasi tendresse mwana muluba tongo wumela eh, bala mama master mundi, mama munzibu bokota bolanda émission mams azosala mosala na ye kitoko mosala oyo ezomonana na misu mosala oyo ezondimama partout ya boye toboya toboya te bala mama nzambe a bien nzambe alingaka biso émission na biso ekomi na suka oyo namemelaki bino tokonsome filme na biso nalela bino a trop que dieu vous bénisse à la prochaine bye.